pe na felite au nom ya Jésus yango ba fulu etondi mapango yonso au nom ya Jésus yango to ya mortalité c'est comme mata au nom ya Jésus bato yonso na mokili bakosambela kabe nzambe ya bakoko na bango sauf moindo nde batila yo nzambe na sanduku baye kokomisela yo nzambe barabe balingaki basala lokola ba prouver nesongi nzila baloba na ye tokozwa kupo yo sama loba na bino poela kisake boze na bosembo te oro nesongi nzila bakoloba keze volonté na bango te nesongi nzila kokanga équipe lokwa avec club kwa gagner akokanga léopard kwa gagner la négativité ils ont continué pour l'anga bino osomona parce que les là tandenge bozo kanisa ne wana tande bazo beta bon bobandi ba oswa coupe qualification oyo ka ba otosa difficile mais ce qui ne bisibino côté victoire et hôteli bokoyi ba pété osomona parce que bonga bokata na kaka ezala kaka léopard on parle ngwane kaka bandika toujours so bazo bunana nganga aganyaka te pasteur kaka mutaganyaka okomona mutu mo bazana ba difficulté ndenge nini soka se confier kaka bon moyenne na vie ya Jésus wana na théâtre to pe na film wala o batala ka film Nigeria to ya ba Tanzanie okomona toujours ngambo ya Jésus za soka ya gagner mais soki to na réalité actuelle et na sisa mutu na ngai okomona nini même na kata ba film wana mona nganga azolinga boma mutu moko boule mutu na pasteur ko sambela so bakaki au nom de Jésus moto elani nganga ne seka bazolinga ba travailler ko boma mutu na basiki boye ba mitema pasi ni bolali saka biso ki vita azo rater ba coupe boye ba mitema pasi ni bolali saka biso ki Léopard azo rater fumukusu extrait émission ezaki il y a 3e mois avant que to que les coupe d'Afrique où ça le qui en juin ba to la non ba continuer ba landa ba beti kara to y na juin au na résultat mais to biango balakisi bino na reconnaissance ndebo aka na victoire mokolo wana ka ba reconnaître ndai o zalaki cérémonie kolandela auteur niveau ya ndai ezalaki cérémonie banda ya mbokani esalema mais lokola pe barabe pe bazalaka na moi niveau spirituel babi soko to sali cérémonie on a début bato ba kotwa moi bokasi ba fini bino mais na 3e match ba sengi 1 minute de silence elongi photo ya yanda e mutumbula e bimili kolo ya marquoir e betami wapi match wana e betami mokolo nini le 30 juin e betami stade wana zena feni Lumumba mosala oyo tokosala yango te to nesongi nzila bakosala yango te mpo basepelisa motema ya moto bayaki po bakoba misala ya 1921 fumu kimbango ala kaka neleko moko motangisi ya koya nesongi nzila simbi pembe na loboko po atangisa nsiku na semono na zuli kabo o wana ya bino soki nazana makambo eza ya bino na lobi na bino te nga na yebi esika coupe avec club ezali nga nde nalekaki na télévision na lobi na yebi esika coupe avec club ezali soki vrai club asali oyo na oyo azwi coupe bon boke kozwa bato ya maboka baleki nga nalobi liboka batutelaka ngo liboka eza coupe vrai club nga biso kaka pe na message oyo toza nango ataki mokobi ya kosala fumukimbangu na esongi ya nzila tolobi ke barabe bakoki koganye bino Florent Ibenge lelo tozosolola adémissionné entraîneur mosusu azoka kozingelela ye vita azali kosengage na coupe d'Afrique tosongisi sur les mêmes éléments wana toyebi ndeko ndombele supo tomeka kosala appel supporter avec club esiko bozali bandeko toke no koluka bakamela biso avec club totalisa bango papa opo alobi clairement asengaka mbongo te baindo totelema esengo penza za makasi pamba te toyebi kaka ndenge na ngongo ndenge bamisu bazwili bakoso so na 11 bamisu bazwili bakoso so na nzela ya 22 bamisu bazwili bakoso so na nzela ya 21 bamisu na nzela ya 22 ya 10 tango kaka oki son oyo ya baindo totelema to elongi oyo ya baye oyo bazo lobela sango oyo nde bozaka na bisengo tata mama ndenge tolakaki bino sanza oyo ekozala kolobela plus mingi parcours ya mokonzi ya bangonza na kati ya religion africaine nini
et salamaki na mbanza Congo pe tine ezalaki nini pamba te moto asalaka eloko tine ezalaka kaka soko omoni moto azosala eloko ezangi ntina seke amiyebi te nde lelo toyambi susu moko ya ndeko na biso ndeko Ntombele Motale nde tokokoba na susu na masolo ya mokolo mwa lelo oyo tozosolola kopamba te actualité mpe ezali kolandela démission ya mwana mboka ndeko na biso entraîneur ndeko Ibenge oyo atiki sélection na biso s'engagé kaka na ASV Club pamba te tolinga toyeba mpe avis ya mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine mpe na moko ya bapanzisango na nkombo ya ndeko Ntombele nde tozosolola bona mokolo mwa lelo ndeko Ntombele mbote na biso mbote ndeko na ngai Tambi mbote mpe na bandeko nyonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo mwa ndeko Ntombele sanza oyo tolakaki batelespectateur na biso ebele na baauditeur na biso ke tokoexploite plus mingi mbanza Congo émission uti koleka batelespectateur to mpe baauditeur oyo balandaki biso pamba te bandeko ndenge émission elekaka na tv kolekaka mpe na radio batesto na bongo yaki mingi ndekanaki yambo biso tokota bela na kati ya babituna na biso tonge tobandela na batesto ya maninga ya bandeko na biso batelespectateur na baauditeur pamba te bandeko banimero mpe eza affiché soko olingo réagir tinda testo na yo to mpe appel na banimero eza affiché ndeko Ntombele aza bandeko mama Solange akomelaki biso testo oyo ndeko ekomini ya bandala bayina tuna ndeko Ntombele constat liboso asali Fumukusu plus mingi voyage na ali ko fréquenter yango plus mingi kaka Angola na Congo central Fumukusu akendaka STT Fumukusu akendaka na Bangala te Fumukusu akendaka na Kasai te bamakambo ngo ezaka plus mingi kaka boye to ndenge nini mekana ko nde azaki mena déranger après avoir continué na testo nde ba benga ki pe lisusu palo ba ndenge nini ba voyage ngo ezalaka ki Fumukusu akendaki Mwanda Fumukusu akendaki Matadi Fumukusu akendaki Songololo akendaki Mbanza Ngongo Fumukusu akendaki soki mboka wa esika bakata soki ya vitakanga Kingo na Angola akendaki so akendaki Kasai Équateur nani mais ngala bomba tsape motuna na question ya ndeko wana soki na moni ndeko tsazo ba ndeko Ntombele Motale ba mo zo pesa identité na ngambo Équateur mais yo mo pe déranger ko tito mo mona ke makambo ngo s'engager ko ke naka pisi mingi kala mingi kala kwa kaka makambo ba Congo ndeko na ngai balobe pa ino matondo soko bino bolobi ndeko Ntombele oyoki biso Équateur bongo ngunza molola ikabilondi Kasai bongo ngunza Bokiti Boto Équateur Bikoro basé omoni to kota na mokili ya loposo pembe c'est-à-dire ezema makambo tokoyoka kayokaka makambo yango eze ya bakongo ebandaka na bakongo mais soko zeko tambola na nzilo komona les rochers ensemble dédié Mont Sinai nano boloba teke ya ba français mais soko okaki kaka lisanga soko mama mvita soko nini soko boyoka ki wana botindike pa ya bakongo Bible komama na français na boloba teke mukanda yango ya ba français bozali sango ya bato yonso Jésus ayeba na lingala te bokoma kosambela na lingala wana normal te tokoloba esika ozokeli esika bakotia kisi tolobaki yango na mamanako eleki ne bandeli ya sanza mbanza Kongo ezesika baindo bakufelaka mbanza Kongo ezesika baindo bakosekwela tolandaka historique loposo pembe tango ayaki akoteli na ngambo oyo tango tokendaka Mwanda na mbu ezesika yambaka milimo wana esika pe bakobimela même milimo loposo pembe milimo ya Biblia te ya nzambe moko abotana na mwasi ya bato ya Joseph abota mwana moko na Marie babiloko moko inutile wana oba ekanga lelo kozala ya bayini ekotela kande na ngambo wana sanduku wana tango ekoti ejoi bandeko ya etenyo yo nde bandiko kabwana esika libebe bandelaki esika libungisi kozala ezalaka nango sujet ya makasi te etungisaka nango makanisi ya bato te nesonga nzira zeko sala te oyo bato balingi ya sala mazeko sala oyo pembaka lungo fumuki mbango alingi asala mais pour nini te bakosilika fumuki mbango ko abota maki na kamba fumuki mbango moso abota na Kasai te mais tu que fumuki mbango abotami na kamba tango bakangi fumuki mbango nde sika sali tour ya République démocratique ya Congo lelo soko commune Équateur bakobisa yo fumuki mbango azalaka soko commune na Beni na Bunia bakobisa fumuki mbango aleka kao okomi na Kisangani bakobisa fumuki mbango aleka kao mais ba mai bazalaka wapi mais
landa losambo ya bamai mai babelelaka fumuki mbangu zala na biso otambola na biso elongo te bato yo balingi kosala lokola ko destabiliser etumba oyo nde bakoluka bakotisa baloba mbuta machuo totangaka ebiso aze na ngambo ya mfwa na bamatea na bamanake elekakawa tokolobelaka kwa mekruma tokolobelaka mbuta sankara tokolobelaka mbuta lumumba lokola ndakisa ya etumba ye mbuta lumumba bimeli wapi soka uti na Kasai te mosala oyo tokosala yango te tonesongia nzela bakosala yango te mpo basepelisa motema ya moto bayaki mpo bakoba misala ya 1921 fumuki mbangu alakaka neleko moko motangisi ya koya nesongia nzela simbi pembe na loboko po atangisa nsiku na se mono wanza yango nde baindo bazali kosila yango nde mosala oyo ekolakisa lisusu baindo bonsomi na bango pe tokolobaka ngo mbalombala baindo babungisa na ebandeli na bango source realite mpoto yeba ke baindo touti na dana FVT esengaki nesongia nzela ya kotangisa donc fumukusu nenga zabonga ndima te peke touta pa dana F soko ngai ndeko ndombele na kondima yango te boni nesongia nzela bandima eloko nga na reprochaka bino mpona nini bino bozalaka soki boyi bokuti bato bazokende bino bokomi kosomisa bato na ndenge boyi bokuti bato bino bozalaka makasi na banécessaire bapena kotaka na monde na bino bakoko balobaki oyi na mboko okuti bato bazobina na droite yo fo bina na droite okuti bato bobina na gauche mais bino boyi na mboko bokuti bato bobina na gauche bino bolingo bina na gauche te mpona ti wana eza eloko ozobebisa ngai na mandalala ya kokoti nde basalela mandalala ya mbila toloko mbila zena mandalala kokoti zena ndalala ezenze moko soko zena posa kokoti okogolo na mbila te omoni nazalaka na botosi mingi na bayi bakolandaka biso soko molili ekolongolaka somo ya ibali kobakisaka somo ya cimetière soko kei koluka mayele zala nano na mayele na lelo Adana Eve oyo tolobis Sedek na Melek soko Melek na Sedek homme na femme Adam et Eve tant balobi Adam Eve homme femme homme et femme ya banani to démontrer yangwawa Caïn mokileze na bato mibale Adam na Eve baboti bana mibale Caïn na Abel mais Caïn tango abomi Abel tango yawa zeko bengana nzambe na banga zeko bengana azeko ebisa nzambe wana esiko zeko tinda nga bato wana soko bato inga bakokoma ngai bato ngo bauti wana pe esika kenda Caïn abala bota mosi wana uta wapi po balobi leki alandaka yeko botama 130 après comme on a essayé te mokili mizalelaka soko na tango wana biso nyonso touti esika moko na ba chinois na ba arabe na mindele na biso baindo touti libumu moko lelo pe tata tambi boye soka balani na mwasi na ye akokamwa te aboti chinois akokamwa te aboti mondele akokamwa te chinois soko kamwa yango moindo abota chinois seke bato na bato bazene bandeli na bango miseleke te bazebele me kambanyoka kobota be kambanyoka te moto koki kosala mate mais na miracle ya nzambe nyonso eza nango eza possible omona ke moyindo pa botine mpe chinois wana na bi na miracle ya nzambe na boye ekoki kosalama te me na miracle ya nzambe ekoki nango kosalama loposo mosusu pa boti mpe loposo mosusu netambi tozwaka te masolo ya filme ya Nigeria totiaka yango na mokili oyebi yesu oyo ya biblia asalaka mpe na filme ya Nigeria awa bafulu oyo eze partout awa na république démocratique ya Congo mpe na Afrique eza ono ya yesu nalobi nzambe wana oyo bino bomonaka ke akokaka yonso akokaka te kolongola pasi ya yesu na kuluzi yesu akufa na pasi ya tétanos babeti esete na 10h afa tokoma 14h tétanos etui na motema te ye moko alelaki tata okoki olongola pasi oyo tala barome basilikaka makasi tala barome babaki okulusi yawe wana akoki kodefendre ye te omoni tango yonso bamemi bino na mokili moko ya automatisme nzambe alobaki nzete ezala nzete ezali nzambe alobaka nzete nini mpo banzete mosusu eze awa na biso bato toze na climat tropical eze te na bato baze na mokili ya malili nzambe alobaki nzete nini ezala te nzambe wana oyo azalaki kaka koloba biloko ezala ebandi kozala
mais tango ekomi na moto alobi créons l'homme kuna maloba koma kili kukuma akoke koloba te ke moto sala et plus grave créons l'homme à notre image tango alobi créons alobi na bato bazali kosala na bango mosala to sala moto na elilingi na biso mais sima ya kosala moto nzambo bolobaka mikokela na nyonso il n'est pas bon que l'homme soit seul ayesu komona ki abosani ebongi te malamu moto aza mais wana sila te sila utuna kinga mutuna tika na pesa dia zama kino kobosa ndenge nini ndeko mais kenda kotanga na Biblia ese soko na Genèse wana na bene bandelité bangonde balobi il n'est pas bon que l'homme soit seul abosani azangi matière asalela ki moto soko pe zelo silaki soko pe produit yango silaki azui lisusu mokwa ya mopanzi ya mobali mais nzambe ngo na moni moi zoba côté wana bandeko bakolimbisa soko kotumisa makanisi po nzambe wana yebaki reproduction eko salama na femelle na mâle mwasi na mobali asali bambisi mwasi na mobali ba lion mwasi na mobali ba léopard mwasi na mobali ata nzete ezalaka na partie ya bo mwasi na partie ya mobali mais tango ekomi na moto asali na no moto ka mobali pam posi meko situka moto po se reproduire fois na négatif na ye non wana seba batirate ya jouer ya mangobo tokoki te to peselaka ngo tango na manako ya ntina bato bakozelaka na kenda na ko chite kele na ko chite ndeko nzambe ye moto asalaki pe ye moto asala to se reproduire kolandela balolenge baindo bakose reproduisa kaka be baindo banda e bandeli ya moki loposo pembe pe bakosala ka be loposo pembe yo penza soko Dieu ata elongi ya chinois o Dieu pende elongi soko ya Macron président ya France o Dieu pende elongi ya congolais moko ba yebiso ke bato yo misato bauti na libuma mama moko tata moko batuna kabino mituna te meyano na samote yano na samote mandiko ndombele ba téléspectateurs pensa ba tombo ki kolanga ningo zali koloba mais eloko moko soulever awawa et osa pensa malamu mingi ba masolo pe neti émission moko le loto profiter pe mbala moko tokoba po ba te émission to kelaka on a tina nini o ba yindo ba yebite ekene ko sosolisa bango motuna na biso eza bwendeko lelo soko zota la théâtre to film Nigeria o zolo belela awawa pasteur toujours soki bazobunda na nganga aganyaka te pasteur kaka mutaganyaka okomona mutu mo bazana ba difficulté ya ndenge nini soka se confier kaka bon moyenne na vie ya Jésus wana na théâtre to pe na film wala o batala ka film Nigeria to ya ba Tanzania okomona toujours ngambo ya Jésus za soka ya gagner mais soki to na réalité actuelle et na sisa mutu na ngai okomona nini même na kata ba film wana mona nganga azolinga boma mutu moko boule mutu wana pasteur ko sambela so bakaki au nom de Jésus moto elani nganga ne seka bazolinga ba travailler ko boma mutu wana baziki uso tsoko kena na nganga bosa no koti na Bible au mona ka be pas moto epeli nganga ziki so na mutu ne zaboué na vie actuelle ya bayindo okomona nini chaque jour bayindo bazoke no kobengana ka milimo mabe na kombo ya Yesu mais or na tete so sotala ke comme mulimo beso ko yika komona bazikaka mais soko ye na vie actuelle bandoki batondi ba veni batondi ba quartier mais l'église peut tondi ba veni tondi ba quartier bazobelela ka kombo na Yesu mais ndenge nini makamoto mona kana théâtre na film na ba vie actuelle boy kombo ya Yesu c'est comme si eza na fêté les kondomele nini boko kotalisa ebele ya bandeko pa mate bandeko to promettre bino ete ba teso na noso ndenge botinda to kotanga yango na ba numéro eza affiché bino mo reçoit chance en relation dans la radio bino ba téléspectateur ba auditeur benga na 089 73 29 974 089 73 29 974 topé na WhatsApp au commis na 082 319 22 25 testo notre otanga ndeko ndobela za abonné ndeko ndobela tango zomona makamoto zomona na théâtre na film na vibo to zomona ngote omona ka bayindo bazana niveau nini na okili pamba te les mêmes kombo wana na ba film zo sala ba exploit na théâtre zo sala ba exploit mais na ba vie bayindo boye ozomona kaka ke bayindo ata babeleli komo ndenge nini kindoki zokanga bango kaka ba principe nyonso ya famille zokanga bango bako se libérer na ngote tango yomona ka bongo ndeko ndobelo emelela kango ndenge nini on le paye matondo ndeko tambi motuno epesi ngai motema sopiso ndenge nini eturuku ya bato bakoki kokangama bikeke na botao pe na bolema boni okoki o engagé etumba na mopepe
ba nalobaki yango na manaka na bino eleki ba format moindo azala ye moko mobundisi ya yambo ya kozala na ye. C'est-à-dire nano natalité film tourné par des bouddhistes au mona force moko et gagner force à bouddhisme. Dans le Bible nano natalité film moko tourné par des bouddhistes top asiatique au mona que force moko ya libanda ndoki moko aya gagner bouddhisme. Nano na monité et pas ya barabu ba tourner film bokasi moko et ko renverser islam to ala mais ça la magabe pas ya baindo bango moko bazé ko tourner film ko lakisa que force moko utaka libanda ndeka ko boma force mais to koliki ya bo épinglé wa film en Nigeria na ba théâtre et c'est financé pour ya ko détruire la culture africaine et c'est financé pour ya ko détruire ko sala ya baindo botala lelo abima ya fille congolaise ndenge baby moi ça ko tambola bibelu libanda moi si sous-vêtement na yé comme le quoi jupe ya likolo c'est-à-dire tango boze ko mata na transport respect sili entre bato na songi saka matondo na 97 Mose Kabila ayaki kolongola ezaleli ya kokabona makolo na kombi pour sokwa solo alongola ezaleli wana te ya kokabona makolo na kombi ne latelia ya mwasi congolaise lelo to bite to ngaki to suka wapi film Nigeria nde cause botala kaka lelo ba film ndenge ba komi kolata ba bosani ke woneze ba tenir scène mais pona nini ba film mango ezoyi en plein li simana yango eze accompagner na misolo eze un objectif mobimba oyo batia na sima ya ba film wana Jésus yango tolobaki awa akanyaka be na ba film wana kuna tumbaka elobi na ngobino awa on a na théâtre na film comme Jésus pour la rater kuna ka anda kanyaka mais na vie présente awa bazé ko lié ba ligotaka ba bwaka na lelie zari de bisika bikauka mais soko batongi ndako de mongo mifungoli ayeko kanga bango akutika ka moteke moke abandi ko finga yango na nyalamba yango fufu botela kangabo abosani ke demo wana ke ndeko kanga oko kanga mo pepe na mécanisme nini tango yolo bio bengani demo na kombo ya Jésus bongo soko ya Jésus nde demo wana soki mais bon eza bongo te lui soki na tuni kasi ba mitu na mutuna te soki donc on bien soki ponyo c'est importé na lisi faire importé na ba descente batoyo baboyi Yesu bango wana bakendaka kotika na moto Satan zwaka bango na fourche azeko bwaka bango na moto azena mokila couleur ya moindo na bato bandimeli Yesu bango angelu azena mapapu ya pigeon azepembe mundele bango nde côté ya nzambe côté ya lifelo azena mapapu ya ngembo wana diabu na enseignement yango ya Lucifer na enseignement yango ya paradis moto yenango mundele bakoko ya biso bayebaki mabe na malamu mais notion ya lifelo na baindo notion ya paradis na mindele wana est importé pour na détruire cerveau ya baindo to keika kana ba film lelo moyibi awa na mboka oyo kikuluna na ba mboka oyo kokata ndeko na yo mbeli na nzoto si uti na ba film ya bashi est-ce que presse na biso eze ko prêter attention na biloko wana ba série télévisée lelo ba film pornographique lelo Android bana mike ba yebi ba site ba kota la film en porno mwana à partir ya 11 ans azeko développer ba désir sexuel eze makambo yo mondele atiaki pour détruire kozala ya bayindo atiaki yango pour ya ko déstabiliser avenir ya bayindo ko bungisa identité ya bayindo soko Jésus azalaki réellement kosala République démocratique ya Congo akokiazala mboka plus sale ya monde te akokiazala mboka ya plus de corrompu na monde te soko Jésus réellement azalaki kosala au nom ya Jésus nde tozali komona ba phaseur partout na République démocratique ya Congo pe na Afrique au nom ya Jésus yango ba fulu etondi mapango yonso au nom ya Jésus yango to ya mortalité zeko mata au nom ya Jésus bato yonso na mokili bakosambelaka be nzambe ya bakoko na bango sauf moindo nde batila yo nzambe na sanduku
baye kokomisela yo nzambe. Barabe batili yo nzambe na bango na sanduku bakumbeli yo. Babudiste pesika bakomi kokumbela bino nzambe na bango na sanduku. Nzambe aze état d'esprit. Biso bayindo toyebaka nzambe. Sokolandi na discours ya roi Léopold Azeko koloba na ba premier missionnaire alobi bokeite pona kotangisa boyindo bonzambe. Po bayebi pe batosaka yango koleka bino. Ba croya ka nzambe mpungu maweja viduru mukulu wa Congo. Bayebi ko jwa mwasi ya moto eze mabe. Bayebi ko yiba pe ko bomeze mabe. Yango na bamboka basaki na kadonate. Po moto ko yibe loko na yazalite. Mais nanzila ya ba film nanzila ya ba série télévisée sanduku ya makambo yonso ya mabe loposo pemba kumpa ya bayindo sanduku ya loposo nyonso ya mabe loposo pemba kumpa ya bayindo bande commission en direct ba numéro est affiché toyebi ke na bandako ebele bande bokomela ki biso ya mboko to ye émission ne kotambi soko ke émission ko bosa na penza eloko te biso moko pe déjà après ça faut qu'on la information na tozaki na likalisation to yambi le kondombele to yambi fumukusu to kozanga te kutuna bango kutuna bande ko bo réagir na ba numéro est affiché wana soki o avoir chance on lance dans la radio bino ba auditeur numéro est ça ya m'appelle ne ba testo 089 73 29 974 089 73 29 974 soko comme même na WhatsApp to kotanga ngo na 082 319 22 25 ni kondombele tant au couple d'Afrique les obeta ma Mbaki Bino tant on le pas à réaliser des défaites naé Mbaki Bino boyela inga pe élément moko boye mokonzi ya bangonza fumukusu ke muzala pana na Angola asalaki na confrère na biso ya mission ya Asfe Club et pas wana et biso zaki enregistré na mois de mars mais ngana yako yambo na mois de juin et boyela inga élément wana bande ko belé pe bolanda ki pe biso te na mokolo wana to ko proposer bino moi quelques masolo moi minute moi muke ya masolo fumukusu asalaki liboso ya confrère na biso wana. Mais vite azana bakanga ye le par pasa makambu mais ceux qui botali baza ko la 73 74 donc ceux qui le par asali 45 ans pour le retour en 2019 alors avec les basali 46 bazo soko biso to kamawa mutu la le corps a umeli mingi na vita matikali ko pesa vita coupe d'Afrique au moment où asali musale bele de même na général asali tant ebele na vita vita zuka coupe tozi entraîneur ibenge tamulai soki tokena le par idem ba meilleur joueur bazalaka le meilleur entraîneur banani nyonso meso bozoza coupe tinezali alors tina wana omoni vita les club de l'indépendance aussi tous les cas na émission mingi na école de la civil club tous les cas tina émission mususu na chaîne mère pour la collaborer de Kambala pas mais naza pe na mutuna na tuna na ba veklibe pe na ba congolais mabeni ni kumukusu asala bino asala kabino po beaucoup kakoyoka ete pe bondimela ete nazalaka zabolo tout nini parce que ceux qui pona tembe kaka tembe nayebi te naza moko na kati ya bakongolais nazwi likabo oyo wana ya bino soki naza na makambo eza ya bino nalobi na bino ete nga nayebi esika coupe avec club ezali nga nde nalekaki na télévision nalobi nayebi esika coupe avec club ezali soki ve club asali oyo na oyo azwi coupe boke kozwa bato ya maboka baleki nga nalobi liboka batutelaka yango liboka eza coupe ve club nga biso kaka mpe na message oyo toza nango atanke mokobi ya mosala fuluki mbangu na esonga nzela tolobi ke barabe bakoki koganye bino te na phase wana ntango bokei wana bozokende kobeta bozokutana kaka na barabe ti bozoleka le retour ti bokomaka na finale
final na barabe bakogani bino kaka te mais boboyi donc na Congo dirait ça que balingi te mpo likambo wana mfumukusi moto alobaki yango bakokosalela yango te mpe bakolinga yango te ntina niveau même ministre mosusu balembisanga azongi ake kobeta ku azongi kutu na ebembe mpona nini akoki kotambola mangomba nyonso sauf akoya ete mpe mfumukusi mais soki quand même ata soki naza ndoki mais naza ndoki ya bakongole soki naza zabolo na bino soki botuna nzambe mpo ani opesaka biso zabolo ya boye na mboka mais naza kolimbola vekle barate ku awa babetaki dd kuna baki 1-1 bimarqué à l'extérieur en cas d'égalité de but contre but le coup petit calibre vekle baye awa final na yamba dirigeant moko ya vite avant match ndenge mpe ezalaka ya coupe na expliqué bango malamu eloko bosengeli kosala ezali esika obe likambo bobekisa soki atu kozwi banganga kama soki likambo wana ezali kotala tata malekusa il faut bokende pa tata malekusa osi lotaka aza nano na bomoi bokende pai na ye bosenga pardon bosala réparation likambo ekosila mokomona bato vita eloko nini basalaka na periode wana ya liboso tozanano ya lelo te bake kosolola na cherin kondo cherin na nani de la Coco mais bao wana baza bato ya indépendance bana oyo lelo msu bakoyeba donc cherin na de la Coco bazali basien joueur ya vita oyo babeta match ya le 4 janvier bake kozwa kondo papa mange mais mange azwa coupe d'Afrique ya 73 te parce que problème ezali na basien champion ya vite ya 73 na basien champion ya léopard ya 74 esika makambo ezaleli basala nini alors ntango vite azwi coupe na 73 elekaki malamu vite azwi coupe mais ntango baye kobeta babandeli sikoyo kobeta na 75 maleka na kati ya vita makambo ya bajoueur ya vita ya mayanga na balobilo oyo elekaki bakomite ya vite oyo bazalaki ntango wana bayebi esukaka ndenge nini oyo mayanga arataka penalty na match afia fese conakry de plus rajeunissement moko eyaki na vita ozomona donc nakopesa badetail ebele te parce que nalobaka navanda na bakomite ya vita nasolola na bango mponga nasenga mbongo te nga en tant que molakisi nzela ezala même mpo na léopard nasengaka mbongo te me nalobaka nga nalakisi bino mpo soki bosaleli yango bokososola makambo eza ya 4 janvier mpo na moko parce que mboka oyoyo ekoki kokende liboso te soki boreconnaitre mokimbango te mpe boreconnaitre bakoko te lelo léopard azwaka nakoloba nini azwaka bameilleur joueur azwaka bameilleur nganga azwaka bameilleur entraîneur koloba te ke depuis 74 tina lelo kongo nano ozwi meilleur joueur na meilleur entraîneur te non soko ozwi na vita koloba te ke vita nano azwa meilleur entraîneur te meilleur joueur te na meilleur président te bozwaka nyonso mais ntango eloko wana esalemi nani te bino moko bozomona te ke nano botraite cause te yango wana effet ya négativité ezokontinue kolanda bino osomona parce que lelo ata ndenge bozokanisa ndenge wana ata ndenge bazobeta bono bobandi baozwa coupe qualification oyo ka bautosala difficilement soki nayebisi bino côté victoire euteli bokoyeba pe te osomona parce que bonga bokatana kaka ezalaki kaka léopard opalongwane kaka avandi kaka mais neteni moko songolo babi te bakende mais soki eza mpona tembe kaka parce que awa bolingaka kaka tembe soki bolingi kaka tembe ata na phase de poule bozongi kaka boaccéder mpe na finale te kaka na phase de poule bozongi mpo bondimake mpo toyebisaka bino eza ya solo na vita na léopard nga nazoloba na bino nazoloba na média bozolanda
Léopard azobeta ancien joueur wana babengaka nga fumu bana na biso baganye toza na posa coupe bozoyoka c'est que bana posa Léopard eganye fumu toi na posa vite à gagner toi na posa coupe bancien wana bancien champion baobenganga ngana bien tala eza ngai te mutu nazokanga mais na expliquer yango nano ndenge nini ekangamelaka mpo nini azosenga na badirigant ya vita na ya Léopard baya tosolola eza likambo ya biso ya Congo parce que eza na ntina monene eza na eloko moko bato bazobetela tembe me bazobosanaka ya nesonya nzela nazokoba mosala ya 1921 naza nesonya nzela mpona nalakisa bato maye basengeli koyeba 4 janvier Congo ezwi coupe vita basupporters ya vita babundaki mpona makambo wana basabote population basabote makambo ya vita wana bapréféré plus balakisa politique ke bapoliticien bato babundaki. Alors sans reconnaissance il y a 4 janvier sans reconnaissance que indépendance ezali ya peuple ezalaka bapoliticien te et peuple abundaki na kombo ya mfumuki mbango eloko moko malonga koyosalaka na bandi lelo soki tozwi résultat toza nango nano ya kimia na kati ya mboka parce que président sortant alobaki alandi dine ya mfumuki mbango yaki bambuta lumumba Mzee Kabila omoni katangi komba mfumuki mbango siko mpona nini bato bazosambela na mangomba mosusu parce que blocage esika eza nde yango donc soki balobi basalela mfumukusu azoloba soki réussir alors komba mfumuki mbango emaki me mfumuki mbango ayaka wana Congo mpona bayindu mabe eza nini soki lelo komba mfumuki mbango ekolibere Congo sportif soki ekolibere vita sportif mabe eza nini teka po mfumukusu mutu alobi yango bancien joueur bana problème ezali na bakomité ya vita na ya Léopard parce que bango mutu bakopose acte bien si bakutaki mais soko bali mwasi okuti na bana komi tata ya bana wana esoko okuti baniongo ya mwasi wana fo futango lelo soki o hérité république okuti baniongo fo futa lelo Léopard ancien dirigeant ya Léopard ya ntango wana ya 74 dirigeant ya Zaïre l'air wana balia bambongo ba Léopard bazwa bataba ya bato il faut bo réparer parce que eloko pena mutu na ngeza lele sikapo na tango to poli to ya bibino bolobaki ke mboka za pays nini RDC za na libabe fumukusa lobaki kutu na kati ya déclaration ya biso saina ndeko ke makema ko sala eloko te alobelaki mingi Léopard na fekli lelo na kati ya ba réseaux sociaux bina ba congolais ne sont kuta na bango départ ya mona mboka Florent Ibenge ba congolais belé ba lobi ete changement ke kota na kati ya équipe nationale ba congolais ba lobi ke babana ke reprocher ke azaka na ba benga ngoni lela beti équipe mususu lobi kuna équipe mususu lobi kuna équipe mususu de contrôler tant bino bolanda ki déclarer tant bolandi information na ke ndeko mona mboka Florent Ibenge a démissionné na poste numéro 1 bino boyebele ke moni nini na vision na moni ke équipe nationale a ko bénéficier na bolamu po e 5 o na tango ya mona mboka Florent Ibenge bénéficier ki te to na éviter boyebele ko ndenge mais ko tele c'est belé ba téléspectateurs malobe pa na monde ko ngai tango yonso na lobaka mboka ya inconscient etambolaka kaka na biloko ya pole mais malamu lokola ndeko Ibenge a démissionné malamu peut confirmer libabe ou ezalaka na équipe nationale donc vous confirmez surtout dans libabe mais na lobi to lobaka sima ya makambo te biso to lobaka avant makambo bino bolobi awa te basalaka lo sambo le 23 biso to lobi lo sambo wana ya libabe yango Egypte abamba biso mingete mibale na libukutu lo sambo na bango na stade ya le 23 makambo ko kaka toze koloba mboka ya ben conscient est-ce que déjà besoin de temps si besoin de temps période moko kaka na mboka oyo bato basambelaka po tozalaka na guerre ba rebelle bazaki ko attaquer biso ba décréter ka lo sambo moko na 11h oze na wenze oze na transport oze na bureau soko 11h rebeti sambela Yesu na poko nango ba rebelle ba beti biso ba tuite fil na koya na date po biso to komaka to lekisa ka eloko ina perso bato basambeli Yesu
Maintenant pourquoi ba rebelle ba beta biso ba avança. Bato batika te. Mbala boni léopard azé ko bete. To tui soko mbala moko ba pasteur ba leka pasteur a contacté na vestiaire. Pour le bana combo ya Yesu. Tant to zeko ebisa bino Yesu ndeli babe. Yesu ndeli babe. Na kokoma nesika olobi ya makambo ya léopard po et ce qui peuple congolais za la mayele. Ata imbwa na yoko bokoloko. Soko yo pesi ebilia kotia zolo. Po nini akolumba yango. Esengi ya mituna me moto pa kokiala mukamokolo mosu na tempérament ya mabe alingi ya balancenga sepeli lisusu te ngana za la penena lingi ya bomaka ko kotila ngelo kwa mabe akolukati ya zolo po sosola me ndenge nini baindo bakososola kate ne songia nzila tuni na interview wana sali na ndeko ya Echo de l'Est Veclair donc boyoka kate kaka po ngai fumukusu nde na lobaka yango me soko na zendoki ya Congo nzambe ayebi pourquoi tindaki ngana zala epai na bino soko na yena makambo ezalate mais bo pretata litoi aze ko ebisa bango léopard aze na libabe bato bakanisi lokwa to ganyaki Kenya soko mingete minei e bakei ko chantonner ba pesi victoire est-ce que boyebi est-ce que bo salaki ata analyse Zimbabwe ingeta Zimbabwe est-ce que boyebi ata mokolango de fait que kaka bo reconnaîtra ki ndai e mutumbula liboso wana yambo ndembo banda metolo biango balakisi bino na reconnaissance ndebo waka na victoire mokolo wana kaka ba reconnaître ndai ozalaki cérémonie kolandela auteur niveau ya ndai ezalaki cérémonie banda ya mbokani esalema mais lokola pe ba arabe pe bazalaka na moi niveau spirituel babi soko to sali cérémonie on a début bato ba kotwa moi bokashi ba fini bino mais na troisième match ba sengi 1 minute de silence elongi photo ya yanda e mutumbula e bimili kolo ya marquoir e betami wapi match wana e betami mokolo nini le 30 juin e betami stade wana zena feni Lumumba reconnaissance donc match wana quelle que soit capacité à Zimbabwe après ko gagner match mais est-ce que ba congolais ba s'attendaki ke ba koki ko tia Zimbabwe mingete mingi na ko na lala pour na benga to kola na biso na ta ko match te na tongo ne ba betela na lisolo ki oto gagner e ko kumba biso na kososola ete soko kaka tolandi oyo ne songia nzira omonaki mokolo tolongwi lokwa balataki Vareza Pembe le 30 juin balobi non Vareza Pembe to gagner na yango zila tete Fomokusu to aloba parmi bo mababe RDC ndeko na se rappeler vraiment voilà ba téléspectateurs na auditeur bozolanda biso Fomokusu ayebisa biso na émission ngana yamba ya lobi ke Vareza Pembe ya Léopard eza Vareza libabe so to lati yango to kopola mais na kamwe ndeko ndombele Zimbabwe to gagner 4-0 na Vareza libabe ndenge nini attitude ya matanga tolobi bien toze ko kanisa ndai attitude ya matanga Pembe ze molato ya mawa ya matanga mokolo wana ezalaki très bien respecté toze na attitude ya ko kanisa Pembe na matanga mais tonataka moyindo na matanga tonataka couleur noire na matanga kasi sika mondele atrika kayote couleur ya matanga eze Pembe mama na ngai bato mais na lobi na yo Luka Baptiste Luka na couleur ya tristesse ya maweze langi ya Pembe mokolo wana ndenge tolataki yango ebalanaki tokanisi nani tokanisi meilleur joueur na biso meilleur buteur ya Afrique toutaki kotika biso tozena ino na mawa tolati penza esika ndai yazalaki atakenda na kanda mais ayokaki mwa motema ezunguluki mwa moke alobi bon lokwa ba reconnaître ngai na sepelisa bana bongo tango bakei kolata Pembe rouge na car esukaki wa oh arbitre sali injustice na ba penalty arbitre sala kini aninaki penalty nini ya biso omoni mboka ya ba inconscient yonse kolekaka basi bakufi na ba césarienne ya nemobimba moto kotia kate nzoka na ba mboka ya ba ife na mboka oyo ezeko kambama na milimo ya bakoko na bango statistique ya laka to ya mortalité c'est surveiller à la lettre mais po nini tango bakoko biso ya kindeke soko maladi moko koti na mboka bakotala lolenge maladi wana ravagere babité il y a quelque chose qui ne va pas mpo nini bilenge bakufa boye mpo nini basi na sanzo tomoni basi yoso bazeko kenda na kobota bazeko kufa
na tango yo toze komona bana nyonso bazé ko botama bazé ko kufa bakofanda balukeli yango solution yango wana société africaine ya kala o mondela yaki ko détruire mais lelo bazé komona libabe ze ko kangama libabe ze ko kangama to gagner mbala mibale na ba farese wana to gagner ki na Angola na farese pembe wana zalaki tango fièvre jaune et beta ki na Angola et touchaki mingi cité ya bandeko ya ngambo ya Congo Kinshasa to gagner pe Congo pour ça 4 bizade na farese pembe ndeko dobele na ça fait susu wana na koyebisa bino boyi omoni mbeba wana oyo ya koloba to gagnaki Angola to gagnaki Congo Brazzaville to gagnaki nini yango ezali kolingisa bango te basala réparation nzoka ndele lo tozali kopesa bino tango yonso oyo tozali koganye na fareza pembe ezali kobalana na elema moko songolo kokabola mawa yango ezali kopesa biso tokoza molato ya mawa na pour ça to gagnaki 4D to kabola ki mawa nini zila basa banda biso débit kaka na fareza libabe wana bino zila na kenda malembe omoni ngai na sekaka lelo tango susu bo fande sika moko bolobi nganga intel pour bapesa ki 50,000 ndi a gagné c'est oyebi match wana ya 2-0 oyo Brazza zeko mené 2-0 na premier mi-temps deuxième mi-temps Léopard a dit 4 et le bakane songanti la likambo et bongi bato batatola ke biso moko to mitatola mais tokola kisabino bapandisango bokenda kotambola kaka na ba dirigeant ya République démocratique ya Congo esika tozalaka elekaka nini esalamaka nini pe nini elobisaka ne songanzila balongo bapesa bino victoire eze media yonso tokoloba te po babotaka na wenze te Léopard bazé ko changer coach ibenga kei ne songanzila na masolo aki nango nandeko ya l'école de l'ASV Club alobi o déjà bandeko ba otipi kolanda wa ingeta fumukusu alobi eloko moko trop capital alobi nalobaka na Club nalobaka na Léopard pona yebi bokanisa te bokoyiba mayele bokenda kosalela te bisonde toyebi nini tokolakisa bino nesonganzila tikala kosenga bekipo mibale misolo te donc vite na Léopard donc attends vite ninga so engagé à la Coupe d'Afrique ya to espérer la mission na rien de Kobombe pourtant on lobi que droit attendre départ à Flora Ibenge na élément ba de balandi wana infumukusu donc tout le monde même le rôle pas la Léopard et ça bongo kusima na tata Ibenge qui donc on la vite avec le public ça bongo avec le na parcours na compétition ça na ngo on ça n'est plus l'autre tout le bongo moto ko ina nzeta mbila na tongo apesi ba boya na mpoko na ye Club etango komaka na final balingaki basala lokola ba prouver ne songanzila baloba na ye tokozwa coupe oyo sama loba na bino po la kisake boze na bosembo te or ne songanzila bakoloba ke c'est volonté na bango te ne songanzila kokanga équipe le quoi Club quoi gagner akokanga Léopard pas gagner te mais c'est pas donné spirituel Club de l'indépendance c'est Nantina le 4 janvier 1959 et ça les magana Tina et à la match avec Club pour et la moussa situation moko songolo et c'est Nantina Léopard a droit bantaba ya bato wana balela baloba e donc etango yoso bato ba ko coupe biso to kozanga bibole na biso bakenda ba jwa lisusu moto kolongolelo ko wana moto yebi représentant ya Pembakalunga ye moto akoloba te awa bosala représentant nzamba bakopa bayinde tolo babongo représentant ya nzambe tango aleze koloba atiaka mai na monoko te alobaka mot par mot alobaka yonso na pole mais bakendaka batwaka libuka te masolo ko toyoka ya mama libele moko ko travailler pour avec Club ko so coupe wana
ça va comme banganga musuku ba kenyaka ba benga soki vie de vie awa yene mutu soko leki na nzela na ye ozwa coupe tata somo na kaka ke tozoko kapete kokoma eloko zosanga passe ngo solo ba ke vite na compétition à s'engager awa tous les loko moko makabate Léopard peut attaquer départ ya Flora ibenge na déclaration de la ndie mfumukusu tout espérer na eloko te eloko zopesa ngaka po naza congolais soki équipe na nge poli na passe ya makasi na côté tous les supporters aspect club soki vite à poli bande ko bayibi atitini to savane surtout bozolo ba que tout espérer na eloko te na coupe d'Afrique au vite azo beta po bazo yo kate mayo bazo senga na bango po eza volonté ya nzambe basala ba bazo kanza volonté ya mfumukusu pe départ ya Flora ibenga ta bosi botie Mourinho ata botie Zidane awawa eloko moko te to kofana biso coupe te ndeko je monte que zo bangi ça va biso mais quelque part pe moi doute ça pour to so chan tant ozolo banini wana ozana libabe mais to so chan to sepela na ngwana 2009 to sepela na ngwana 2016 awa ndeko ndopel wala bobetela ka solo te hein malobe pa il y a chan ndeko nanga itambi koka chan ya yambo basengelaka yango pour balanaki na mokolo ya liputa le 8 mars chana ya liboso ezalaki na tina pokolo liputa fumuki mbango chana ya mibale excellence Kambai ministre sport honoraire tango wana yaka kosenga yango babilili bize bato yonso balanda alobaki na yeye pa ya bangunza na ye kosenga lokola pesa la ki bana ya bato o bazalaka te na tango wana ya libabe prochaine compétition yango eza ya sika balongo bapesa ki chan to tangaka yango te na makambo ya loba tango to lobaka makambo banganga o kufa soko nanya sala ka match de vie pour lelo ba sportif ne so congolais na ba autorité ba politicien wana mokili ya ba conscient ya ba inconscient bongo boluka ka ba entraîneur poni mais pour toi banganga ba comment entraîner l'équipe pour ce que tu luka ba entraîner pour équipe za la makasi to zeko somba ba joueur ya qualité c'est que quelque part to zeko ko sous-estimer que kisi moko nkufa moko sala ba kisi soko to yebaki bale ko beta manandembo bato ba joueur ba ko sala entraînement te ba ko sala internet mokolongo mobuto akendaka coupe du monde na soko avion mobimbela ndaka ya banganga te mais to toka 9 contre Yougoslavie banganga zebole bini basali soko banini 9 ata sima balobi ba joueur ba boya kako ko forcer nzoto boye pour se frère tango taka ko beta contre le Brésil akoka ko tia biso mingeta ta misato te a beta ka santa ka kutanaki na belombe kasi tango toze ko lobela libabe mais botala ndenge to rata qualification ya mondial là ou à domicile na Tunisie match de dia lelo ese lokolo yeko bala mwasi oyo mibali yonso bakotika kaye suite à une mauvaise éducation yo soko traité nano cause wana te ko bete tolo te ngana ko umena netango molai po ba mibali yo basundoli ye bakoki éducation wana te bazepe mibali moko sala nini soko ze mobali ya mayele bakimaka mwasi oponi po asa oyo alors ngai na vise yango na longola oyo pona kuta mwasi ya lolenge longo bani tofana neta molai soko ba entraîneur bazeko kokate ko pesa Léopard coupe antenenda beta kandembo to salaki awa na ba biscotte mbala bambayo kibemba na terrain ba rume matumona ba shabani nonda ba milambo ba loi équipe wana zaki mabe wana entraîneur Claude Leroy to salaka na ba Portugal moshina wa ba période ya ba Emeka esanga mamale ba Korando ba Lukaku équipe wana zalaka mabe bato esengi basalaka rétrospective ya maka bato batambusaka makanisi na bango de qu'on doit tout chiter pendant na soki émission na biso bandeko bazo style biso to promettre mino bandeko extrait on a tout qui ya élément on a ya fumukusu wasalaki na confrère na biso wa présenter émission aspect clair tina nango ezalaki ete émission ba ine ezaka na objectif ko ko solution ba ine ko sala interpellation na ba konzi o baza ko se confier plus mingi pa ya banga boye ba mitema pasi nini bolalisa ba biso soki vita azo rater ba coupe boye ba mitema pasi nini bino bolalisa ba biso soki Léopard azo rater
Fumukusu extrait émission il y a 3e mois avant que tu aies une Coupe d'Afrique où ça le qui en juin. Bato balanda ba continuer balanda ba beti kara. Tu es en juin pour mon résultat. Flora Ibengele l'autre solo a démissionné. Entraîneur Moussa Zoua Rosingele là. Vita Anzali ko s'engager à la Coupe d'Afrique. To songi sur les mêmes éléments on a to mine de condomé les sous-potos mais to meka ko ça appel supporter avec club ici ko Zali bandeko. To que nous luka ba kamela biso avec club total sabango papa opo alobi clairement asenga kambongo te pesa makambo na yete za makambo ne ya Nzambe Nzambe ne mutu alingela eloko moko besongolo par la avec club ko vite so sanga kokisa pena Léopard to continuer ko kena ko so ki vie de vie ngango boyebi ya mukili mo vie de vie to na la kala ba mite ma vite yo s'engager à la Coupe d'Afrique surtout la ligue makambo te tata maman boyeba ka to kala mite ma passe so sanga na ngo to rater coupe awawa na mite ma passe ba yebe makambo ba diriger na tshobela so confira ndeko tambi bolimbishi omoni masolo ya équipe nationale ezelo kwa masolo kaka ya mboka République démocratique ya Congo bato bazaki komona soko Kabila kei lelo lobi na tongo tozeko ko la muka misale botami bato bakomi kolia mais lelo Kabila shakenda moyibi ya ba roulage eze moyibi ya ba policier eze moyibi ya ba mama ya mafuta mbila bakotia ka kisha senglas eze ko exister moyibi ya ba mama bakotia ka kusena kwanga eze ko exister tolingi to loba nini par là soko tango yoso kozeko traiter fait cause ezeko tika les mêmes causes reproduisent le même fait mais na ibisibino ata beaucoup changer ba dirigeant ombalombala moyibi ya barulage quoi donc dans le bataille la fait club peut surtout changer de président la fait club attaquer entraîneur mais to ko sala le côté et loko ko bongo na te soko bo sali réparation te po ba traiter ka effet ka si ba traiter ka cause bana veille sika boza to boyi décembre awa ba te belé ba pika ba crise boyebi ba te belé ba bela ba stoma awa na finale retour awa to boye loko se comme la biso ba diriger bozo kamba biso na avec club ba diriger bozo kamba équipe nationale mokonza bangoza lobi ako eza makambo ya mbongo te boyela mbongo te ke nebo ke opesa ba $50,000 pa ya banganga eza makambo ya mbongo te ye eza mosala na ye atina maka na mokili boya la kisabino nini bo sala po kimie ko singela na équipe on avec club pe na équipe nationale pour peuple congolais akwa ko sepela to comme maintenant la soka émission na biso de kondomele nini bo kotali sa pa ba tuna minute vraiment pour to conclure to promettre bango ba ndeko oza la ka brancher ko ngona na ba moko ya malamu ko na musabaka ni sema yini na pe na oui, quand entraîneur moko alobaka akokia tambola na ba pasteur yonso banganga yonso mais sauf pas un Fumukusu oui, quand entraîneur wana zongaka wana défaite ne bembe pona mbala yambo équipe nationale ekenda etongi na mawana pinzoli mais batongi pene bembe na bango na suta bagage tout ça la makambo te po ya ba sentiment personnel to zeko nyokola mitema ya ituluku ya bato Léopard équipe nationale est patrimoine national. Toute République démocratique ya Congo. Et ya ba mitu wana te o basé ko sala politique. Mais il y a plus de 80 millions d'habitants. Nazo kenda na kosukisa. Na ibi makambo ya ntina e kenda na lombango. Soka ki tradi pratiser ko la kisa banzete komisaka bato bangombe likolo ya bato wa émission ekosila te. Tika na kenda na conclure makanisi. Tozaki koloba mboka oyo ezete ya bato soko kama oyo bazaye ko kamba mboka eteze ya tuluku ya bato plus de 80 millions d'habitants tango toze ko privilégier l'intérêt na biso égoïste toze ko nyokola bato message ne songenzira ba yei nango neleko ya bolingo ya kimia ya bosangani tomona ki président asali soko journée mobimba ya lutte contre la corruption. Corruption wana boze ko lutter nango ya ba homme politique to corruption eze et pas ya ba roulage na ba chauffeur. To corruption eze pas ya ba avocat. Te wana eze ba fait. Nini sali ke lelo Kongola koma kaka peuple ya corruption. Soko toze ko tuna ba mituna wana e ko kumba biso ya ko tia talisu et pas ya ne songeti la Fumukusu kia mzana banda na ngona. Po nini Léopard fo apola kaka ata to changer ibenga kei mawa
mawa tata mama esika bozoma ki penza ebele to promettre bino ndeko ndobele awa na conclusion émission na te na bango a soulever loko moko boye to kolobela ba cause ou esalaka ete mokolo na mokolo ata bo changer dirigeant kasi oyo bino bo satandaki na yango ezala na yango te kozala na sujet émission pena mobimba bande ko na ngai na rappeler isusu bino émission za reto enregistré ngo na mois ya août 2019 Coupe d'Afrique outi de boleka Vita alali ko s'engager na Coupe d'Afrique Léopard pe ibenge pas démissionner Congolais ne savait qu'après démission ibenge de bola moyenne équipe nationale Congolais ne savait que Vita nenga s'engager boso to sana banganga na biso na ba mama liboka banini ne or faut mon pousso extrait élément wa sana lande ko na biso avec club or pe ba dirigeant avec club pe ba landa yango pour na ndiko pesa so pas si boye hein Vita ne to s'engager na Coupe d'Afrique boye eloko malamu ekozana yango te mpo mbate fumu kosalobi eza makambo ya ye te ndenge ozokanisa eza makambo ya nzambe vite eza ekipe ya indépendance eza na baoyo esengelaki vite asala bakokisa te babebisa nde ekomile vite libabe équipe nationale mpe léopard ekondobela beke fumu kosalobela makambo bantaba oyo bazwana bamboka bato ekoze libabe ye moto ayebi bomayele wana oyo koluka ye mpe azolobaka eza makambo mbongo te eza makambo te kende banganga bokopesa $50,000 eza makambo ya mboka boya to vana to lakisa bino Léopard ekofelela wapi na vite ekofelela wapi ndeko bo rester ka brancher na RTVS 1 total la makambo fumu kosalobela ndeko ndobele na ndenge vite s'engager na Coupe d'Afrique wana départ ya Flora ibenge soki ba makambo ngeke bongo mana ndenge biso zali kokanisa mais nazana moi expérience na ya mingi ndeko ndobele moi mingi na ya fumu kusu moi mingi ba makambo lobaki pona Léopard na vite to vivara ya kolona Kimi Nzambe Kozala nous rester branché à RTVS 1 chaque lundi à 22h, puis chaque vendredi à 11h on a la télévision, la radio chaque mercredi à 21h10, puis chaque vendredi à 21h10 et à 22h10 au fréquence ali 89.0. Kimi Nzambe Kozala bino nzela ya technique bande ko basunga biso to moni ndeko na biso ni kwa pe elongo na ndeko Timba ngai moko présentateur na bino ndeko Tambiko kape ndeko na biso invité za kindeko Ndombele Kotali. Kimi Nzambe za na bino to kutana ko sali bolanda ba dirigeant na biso avec club to bo to kufa na mitema pasi na compétition o vite ali ko beta to bo to kufa na mitema pasi na makambo o Léopard pour kala mingi te wa élimination ya Coupe d'Afrique elinge banda qui ne Coupe du monde Kimi Nzambe za na bino to kutana ko sali